1308 code à succès, code à mbongo, code à moto, Symbioziki. Shana manane sana Shana manana mayana saka. Parce que ceux qui vont continuer à côté la biso parce que vous allez faire biso confiance, alors confiance wana to ko trahir à monter. Merci kasi tolobaki bango kala kala biso sika sika bango kala kala biso sika sika. Toujours dans le système à 1308 code à succès, code à bongo, code à moto au Symbioziki. Yango to pesi merci. Merci l'ingénieur JC Design. Maintenant soit ko ça là pour que film et les gars qui toko. To pesi merci na papi fala lui na yope moto ko la biso to pesi merci. Kasi malebo lobby semaine oyo. Clip aligo des arobima kenya na ba plateforme. Okolanda biso pe awa en direct to Alexa pour bomona. Musa to sali na simali goda to kozwa. Mwambui pezali na mambweni. Filme wana ezaba nzembo oh to bimiseli bino pour que et pesa bien et ça la malamu pour na bino ba bolingaka malebo kasi pour na siko na lobi lokoso tozoko bandango siko kasi to bandango ndenge nini tala tontine tala tonton et bisaye ali karabino mingi allez tombola maboko sika ezwamio to créer connexion na lobi tombola maboko ni nyango eba kotuna koko atombolite maman pe atombolite tombola maboko totala film sika kaka ndenge tomesana ni nyango eba kotuna yaba santu badia satana yaba koko yoka na lobi ata uza na Brazzaville olingo fêter mariage na yo na Kinshasa ata uza na Congo central pas ses alités ata uza na ba province olingo fêter mariage na yo na Kinshasa mutapesi fete lengazali se moko na lobi yoyo pro azali wapi kanga adresse malamu koma adresse oyo kopesa libala na yo valeur oyo kopesa fete na yo valeur ezali se moko quartier 7 na Njili na immeuble Selem Voima mama yoyo kozela yoyo pro kozela maboko polele ba costume ya papa ba robe de mariée ya maman atape pona ba fête d'honneur na yo ba robe ya mbata ezali kita kaka na kwa kimbuta to pe na première entrée ya Njili yaka mutu kanyo seza kokota atape ba moto yebisa ozoya na immeuble Selem Voima akokomisa yo pe kokota bakoyamba yo maboko na kimia pene sengo kasi suki wana te awa toko pesa pe ba formation ya make-up coiffure coupe couture et bongo perlage et bele toye bakango te perlage ezali ndenge totongaka basaki na bambuma oye bimisaka beauté africaine yako ekolango o comme entrepreneur o bongisa avenir na yo et pa ya yoyo pro oza na posa ya kobenga pour que obuyeba soki obungaki numéro yango yo na se écran mema yango koma yango partout soki obungi kobenga malebo movie na kolakisa yo ndenge nini okosala po kutana na yoyo pro kitoko nga na yo kitoko Maman Christelle Lwemba ABC Cosmétique. Mes amours adorés, Nelvino, bonne nouvelle. Mois de novembre, ezaka moi oyo mama Christelle Lwemba abotama. Na moi wana nyoso ba patient nyoso ya ABC Cosmétique bazaka na droit ya 20% de réduction. Yom toza le problème, ya bouton, ya tampon, luta, cicatrice, tatouage. Oza la besoin au kitisa libumu na yo, o remonter tolo na yo, oko manake moko ya bien, oko manake eloko bien, oko mtasudu mwindo libela. Yom tozo nyoko ma maladie o etali faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, prostate, rhumatisme, mukongo pasi, problème nyonso zo déranger et la santé, te fait la beauté, oza na droit ya 20% de réduction. Mais mukolo o mama Christelle Lwemba botama ezali le 29 novembre. Le 29 novembre wana toko fêter yango na cabinet ya sika ezali na 2e rue résidentielle sur Petit Boulevard. Yom toroya na mois de novembre on bénéficier na 20% de réduction aux appels à droit à kozwa invitation pour que on participer le 29 novembre mukolo ezali ya mama Christelle Lwemba.
adresse na biso ezali na Limité 16e rue résidentielle sur Petit Boulevard. Mais na lobi bien le 29 novembre wana tozuli bino cabinet mususu ezali munene koleka ezali na so yango ebandi première partie ya film la biso ya likama na mami wata avec le sexy boy Malebo Movie Daddy Car 25 fois champion du Congo yeyo na lobaka na kosaka te na bandaka pe na selisaka mwana kuganga papa papa na bango yeyo pe aye zela longolo basinga papa zela papa tala yewana yewana atelemaki wana papa atelemaki wana wana nani papa gangi asutuka boye nzoka azalaki na pongi ndoto ya boye aloti est-ce que comprendre Malebo alobaka korataka première partie ya film te parce que zalaka na base ya histoire awa papa aloti ndoto mwana na ye ya mwasi akoganga na butu akobelela kombo na ye ntango ye mpe akimi mbangu akende kosunga mwana akuti mwana bakanga ye basinga kasi ntango alingi abikisa mwana amona boye soki mpe elima soki mpe nani abwakeli mpe soki nini ye wana asambeli yango nalobaka ndoto nyonso kolotaka ya mabe sambelaka ata mpe ndoto ya malamu sambelaka lie yango protéger ndoto ya malamu soki ya mabe pamela yango mbala moko na kombo na Yesu Kristu bongo ekozala malamu. Merci na bino bonso obokolanda biso kasi ibisa biso oza kolanda biso a partir ya wapi ekosalaka biso plaisir kasi yo moto ozoluka programme ya Malebo komitungisa mala yo te tala kaka na se tala awa na se chaque fois toza kopibliaka bisika tolekaka na ba chaîne partenaire na biso landaka biso yeyo papa yekotala mwana kasi est-ce que makambo aloti yango réellement eza kosalama na lobi na yebite tolanda kaka toko comprendre motema pasi atali mwana lali mais pourquoi atali eboye nini yango eza koleka likama na mami wata première partie nango yango yo. Merci na ba mama ya Lukunga Funa Changu Mo Amba na soutien na bino na bosente ba mama ya Brazzaville Pointe Noire. Papa, pourquoi nous l'alité? Pourquoi l'alité? Juste que c'est ça qui colle là déjà. L'autre c'est même d'autres ango déjà dans le côté. C'est vraiment important. C'est important. Est-ce que mon est sous papa? Mon cœur sucré. Et c'est na olala. Tu as besoin de sommeil. Baby que ce qu'on a malamu. Lui pena tongo ou kolam kamalamu. C'est lala. D'accord. D'accord papa. I love you. Je t'aime papa. Hey! Est-ce que yo mwana na yo ici ayebisa yo que papa na lingaka yo? Est-ce que si ayebisa yo ezalaka pasi na biso ba africain mwana atalo nelongi ayebisa yo que papa moi je t'aime ezalaka pasi kasi to mesanisaka bana ba manifestaka pe bolingo na bango envers biso pe teyebisaka bana otali mwana olobi mon fils ma fille je t'aime kasi opération zéro kosu na Kinshasa yo moto kosu ekosila te tuberculose bronchite asthme dans le et pas na biso tuberculose 2 semaines à pamba obiki yaka na avenue Kimbata numéro 17 bis na terminus à Petro Congo yaka yako za lobiko ko boko la maladie te ko tchape tembete yo yaka bonjour s'il te plaît patron buto tu koleka patron na lalité ata mokete na tikali kolala te nazo mona bilima esprit mabe passer par là na kati ndako mobimba nasoka kutu ngongo mozo ganga neti kebiki sangai patron ndako ekomo bangi sangai yo ekomo bangi sanga ndako yo te eza le loko moko te zo tongisa ndako yo nyoso eza bien eza le loko moko te esinga le loko mitungisama ngala ke musala nzoka awa na bana misala bayokaka soki pe mongongo ya nani aza kotourmente ndako yo soki oza mwana mosala na ndako eske okendaka mosala oyokaka mingongo ya bilima eske okocontinue kotravailler oza koloba nini obanda kokanisa nini yango tu n'étais pas ici hein? Tu n'étais pas ici
Je suis tellement dérangé. Have you been calling me for? Nazo Bisayo, je suis vraiment. Bandakolo Babandakala. Should be the one asking Oui, how long Nazakolo you lost Babandakala, mais tu es tellement perdu en toi-même. Problème en Ezani Nyango. Ezani un problème, les autres Bisayo. Mais. N'a habité réellement. It's a Ils ont vraiment complex complexe situation en gros. Ok, mais simplifier en gros kaka. Quand on va pousser, yebisangai. Est-ce que ça, moi c'est oyo, hein? Te, ils ont vraiment les camboana te. Ils ont vraiment les camboana te. Oui, bingai. Oui, position nangai par rapport à ma camboana. Et puis depuis na perdu moi c'est nangai na comment moi différent. Waouh. Parce que yebisanga si tes amis nango yebisangai partager nangai parce que on a tellement troublé, ça se voit à l'œil nu comme ça. Tu sais, ils ont le loco moko ezo sala ma mabe. Oui, le loco moko mabe za kotongi sangai. Et le loco moko ezo salma na kati libota nangai, na kati ndaku nangai. Na ibite ndingi na lobango. Ne se bateske que ndaku nangai za take na ba démon toni nango to a force démonia kezo tongi sandaku nangai. Te Tony. Yo, osekisaka ngo nyonso. Yebisaka bana mkonyo kuma mutamilimo. Oloba o na ndaku no bazo bakarashika bazotungisa yo. Te réaction na yo eza mabe. Eza malamu te. Comment to sekana zo biso likambo moko eloko moko ya sérieux, yo zo sekana yo ngai. Te naza désolé. Na yeba kite keza na niveau wana. Naza désolé. Kozango sérieux te. Naza nanga désolé. Talaka pe nani oko partager ne likambo na yo parce que ebele ato ebise likambo za kotungisa yo ya kozango lokola blague na lobby ko bakola ka maladie te tuberculose za kotungisa yo yaka na avenue Kimbata numéro 17 bis na terminus à Petro Congo bela ni ngo zo tungisa yo titala bido yo ngo sala muninga kana epuna ni nyango te malamu bino bokende tokena biso siya camarade ma bebo yuka kana ye awa na kilasi kokipe bangote kokipe bangote namona kine tilelo za ko mitungisa na classe ni nyango honnêtement na habité na ngozo tungisanga réellement na habité nazo continuer comme on a kaka moi soit étrange azo continuer ko tourmenter ngai même lobi na butu namona kiye na ndoto na ngai kuta benginga na kombo na nga vraiment kena kutana na ye kaka mwana mwasi wana oui kaka mwana mwasi wana est-ce que ils ont seulement mbala na mbala oui ils ont seulement mbala na mbala mais ils ont continué ko confus ko rendre moi confus ils ont continué ko tourmenter ngai comme tungisa mate oyebite façon naza troublé bella mwana ndoki ni nezole kawa plus jamais na vie no mobimba obenga nga ndoki est-ce que ko sala ngani olinga bengo nani ozan ndoki biso nyoso toyebi ke yo zala ka ndoki tina kelasi tala okosala eloko te kosala ngelo te tokei mwana ndoki ni nazo kosala ye mwana nganya gangi agangi nini bokima tala mwana ndoki yango yeyo bokima asali nini pour que mwana wana ganga boye ni na gozoleka osali nini bela pe alobi eloko te est-ce kaza possédé na lobi na yebite yo zala kabubandi ko benga malebo o malebo boye mwana na ngai aza ko se plaindre kazo continuer komona moi si moko étrange de temps en temps oui azo continuer ko tourmenter ye mwana ngwa moi si azo mona kana butu et puis ngai pe nazo mona kaka même moi si yango même batu nanga misala bazolo bango eloko ngozo salama nazo comprendre te pourquoi loko ya étrange boye et salama lelo kutu na bana koya kotika mwana nanga na classe nazo kake azo ko se plaindre par rapport ye loko abonga mona kina bote koleka c'est tellement effrayant c'est effrayant mais est-ce que ozo ebater réellement ce qui akoko zala nani parce que c'est tellement horrible les kambango. Ouais, oui, nous avons réfléchir sur ça, mais je n'ai aucune idée. Nous avons battu les autres salma. Nous avons battu les autres salma. Nous avons battu nangai. Moi nangai. Azo comme tellement étrange. On va dire par là. Oui. Étrange. Le col net c'est que azo zala on dirait net que aza ninga zala kate. Comme si nous avons comme réel. Les personnes ne sont pas jeu, mais c'est quoi comme sérieux.
Tu oses comprendre tes Zela tala. Wana téléphone est sonné. Zela. Oui, allô? Hello. Oui. Oh yes, Principal. Ezali ngai. Naza bien. I'm fine, Oui, naza I'm fine, bien. Ah. Ni nonge komi. Ni ne salami kuna. Oui. Oui, nazo kayo yebisanga ni ne salami kuna. Oyo sango nini lisosu. All right. D'accord, problème T, monsieur. I'll Non, be vous allez there voir la mingi T. Ouais, j'arrive, ok. Est-ce que le problème est ça? Ikamani na wekwe. Te mwana nangai, camarade ya mwana nangai a quoi le problème? Mwana camarade wana alobike, mwana nangai a sali mabe, alors bazana besoin nanga urgemment na école. Dans ce cas, sengeli o matisa pe mo mayele. Te ezelo kuma muke zela zela si salom salamu na zaki sala ya muke na signé non contrat malebo nduta tache tatouage ozana posé longwa kéloïde yaka na première porte afiki n'est pas docteur Djibril papa li passa na nour cosmétique thérapeutique na lobi yaka et ça la mindenge nini et puis yo sala ki nini liboso na sali langa le côté asan doki. Juste quand que ceux qui même pas enseignant ba yebi yango kuna na école nini donc na je bisa yo donc ba autorité na bino ba sala kango ba permettre bon mama tala yewana fi yango yewana mwana ngwa mwasi wana c'est là nga yawe c'est là jeune fille nini yango sali mwana nga mwasi nini sali mwana nga mwasi désolé madame oh mwana nga mwasi ce qui problème ezali loba na ngai te malamo solo na mwana na yo te yasa ka muto ba problème. Comment moi na mukie ya mwasi lokola ye akoki ko sala bataki démoniaque na baninga te malembe madame tika kotuna sengela ki otuna ngana episoni ne salamaki na tuna nini te na sala posa kotuna te parce que na yebi noki mona na ngai ayebi singa makam nyoso yonde esengeli o me maman na pas thérapeutique ba soigner mutu wana asa na problème comment koko nyokola ka baninga kana classe bungu encore likambo entre ba parents tala ndenge kindaka biso baboti tomona kango mwana no abetaki mwana ngani tango bakobengi so na école soki okuti parent ya mwana mosusu ekindaka kaka na mwa koswana kasi tosala pe koboni bana toboti bakoyelaka biso se ba problème. Kasi est-ce que papa ya bela akosala nini vie na bango eza tellement tourmenté yo motolingo bala oki wapi yaka na quartier 7 na njili na immeuble Selemvwama epa ya mayoyo ba robe de mariée ya kitoko ezali atape pona ba costume ya papa yaka yo pe motolingo yekola make-up coupe couture esthétique na coiffure yaka ugoma oyo nini yango o nazo tino zo kokosala te mama nazo meka me nazo kokande te ye oya baluki boneni ozo continuer kosala ba compromis naza na posa ko rappeler ba conséquences te mama naza kosala ba compromis te pesanga na mongonga muke s'il te plaît na kosala ndenge yozo senga ngonga eza na biso te et puis ya bango ngonga etelemaka te esengeli osala o esengeli na kosala ton écoute okomona bango nyonso kokufa okomona bakokufa te mama ebale s'il te plaît reine mère ekoma na niveau wana te na promettre yo na bondeli yo kanga mawa tokoma na niveau wana te alimwe kasi nini réellement eza koleka na lobi na yebi te wana reine mère soki ya ebale oyo bakotinda soki pe nani pour que a tourmenter libota oyo nini batami na kati première partie ya likama na mami wata yango yo awa papa na mona na ye moi pourquoi ndenge zalaka moi devoir ndenge ba parents nyonso engagé basalaka moi lisolo ezalaka bien kasi yo banda mukolo nini obetela susu bana na yo lisolo biso tozalaka tango tozalaka bana mike na pourquoi mona tosangani tokobeta masapo tokobeta masolo oyo toyokaki na baboti babetelaka biso pe en retour tokobetela ngo pe
bana pour que bango mpe batikala na masolo wana yango wana ki africain na biso ekodemere ki moyendo na biso ekodemere soki masolo euta na bakoko ekitani na biso peke na bana otokobota kasi est-ce que yo sobetela mwana na yo lisolo o babetelaka o na bomwana c'est très nécessaire pour que succession et tradition et continue kozala bongo kasi na rappele lisusu pour na bino baye bolingi koya kozwa formation ya cinéma benga kaka numéro oyo eza affiché awa na se écran okozwa na yo ba renseignement nyonso na lobi ata osalaka maboke oza président ya groupe songolo pakala ata osalaka théâtre yaka atokanisaka net oyebi yako participer na ba projet otoza nango ya kotourner ba feuilleton ba série na ba film et bientôt tout ça la collaboration na ba centre cinématographique étranger pour que tokabola mayele yaka à tous les beaux acteurs yaka koyekola tout ça chaque mardi mercredi na espace H Royal na Super Limba de 10h à 15h est-ce que yoki yaka koyekola cinéma ou comme acteur professionnel slammer topé conteur yaka olingo yekola scénario yaka. Yes, sir. Oui, patron. Oui, patron. Alali. Zoa, matisse likolo. Mais même malembe. Malembe, azana pongi. Matisse malembe. Esengo, kumwana azwa pongi na maboko ya papa. Kasi, ebongo oya yo, azwa kapongi na maboko ya nani? Merci na bino banso moko tala biso bisika bese zami bino na pesi merci na fan zone de Brazzaville kuna na monument coordonnateur Harry Dunant na fan zone de Malebo Movie Brazzaville merci na yo awa pe na Kisasa merci na fan zone de Malebo Movie Kinshasa ba ebozali pe na Angola pe bipai na bipai o bokolandaka biso ata pe na ba province na pesi bino merci na ndenge boko tika Malebo Movie te tuna voisin otala ka film ya nini otalaka film ya nani parce que awa pa Malebo toyekolaka awa sikoyo papa ako réfléchir comment je veux m'en sortir dans la situation à boye siko nasala nini papa zako kanisa mayele komiko sila ye parce que mwana na ye azokoma posséder ndako na ye ekomi posséder soki na ba esprit nini azoyeba te asala nini kasi dans le film oyo et kozala kaka en 3 parties alors ko raté yango te exactement ton na comme une école na bango t'es à ce point nazo ebate nini réellement ezoleka nazo ebate ni na loba parce que nazo zala tellement confus nazo comprendre te OK Bella hein est-ce que il s'agit biso eloko moko netike o il est qui réellement ezolekele réellement te yepa yebite exactement nazo mona petit na kotuna te parce que azape capable de expliquer ngate eloko zokomela ye ya yebite ni nezokomela ye ngape nazo yebate da juste quand qui azoko se perdre en elle-même c'est tellement difficile alors c'est tellement difficile Tony n'aime que eza loyauté vraiment c'est pas trop loyal koyebiso makambo mususu maybe kibambule bele yango toza baninga alors eloko na koloba nokozala obsédé na eloko na koloba te mais yeba ndenge oza awa oza vraiment na posa ya assistance alors nayebi ke okozwa yango na lolenge moko boye mais yeba est-ce que ndenge oza wana na vie na yo na parcours na yo est-ce que ici oswana to osala motu moko mwana mwasi moko mabe parce que mwana mwasi moko abimelaka yo atomantaka yo est-ce que osala motu mabe te mwana mwasi moko songolo pakala est-ce que kokotuna motu na lolenge boye oyebi nga bambula ebele yango yo oyebi ngai 10 ans yango depuis mwasi nanga akufa natikala kosimba mwasi te natikala kokipe pe makambo basi te est-ce que otobenga yango nini otobenga yango nini OK siko est-ce que mwana mwasi oyo wazobima est-ce que aza elima yebale to azoya kosenga nini eloko nini azosala to eloko nini ezopousse asala yo bongo nayebi te nini kutu mpe naloba apropo nango nayebi te mwana mwasi oyo azobimelanga na ndoto eza mwasi nanga oyo akufa est-ce que olandi goma nzoka sikoyo to comprendre mwana mwasi oyo
azako bimelaka ye na bandoto eza mwasi na ye akufa 10 ans passé nini yango elekaki lobi préfère lobi nini yo atunaki kaka soki ke ngai naza na baproblème no esengeli bamema ngai epa banganga nzambe na basali ya nzambe basunga ngai désolé hein? Est-ce que eza vraiment bongo te oyo naza na posa sikoyo eza kosambela peut-être losambo na ngai eza suffisante te bino bosambela mpo na ngai te nzambe akosunga yo parce que mama na ngai alobaka na ngai toute autorité vient de Dieu et nyonso topesa na boka nzambe rien n'est impossible tosambela na kombo na Yesu Kristo amen nzambe nakotika yo camarade na ngai oyo tosimbani maboko awa na maboko na yo nzambe papa obatela ye osunga ye na kombo na Yesu Kristo tika nyonso esprit nyonso ekotungisa bomoi na ye ekweya etika ye na kombo na Yesu Kristo nzambe yo yebisaki biso soki toza na baproblème toya na makolo na yo mpe okopesa solution amen na kombo na Yesu Kristo amen. Est-ce que olakisaka bana na yo losambo pour que n'importe quelle situation ekokomelaka bango basambelaka nzambe o ye a baparent ngo mibale bakutani est-ce que bakoswana lisusu agangi lisusu ye wana alimwe papa la musika amoni nzambe nanga nini ekomelie o zela mema yo nakende na l'hôpital awa bamama ya kampem bamama ya daipen minka maluku mama tokei omodele kokomili camarade na yo te mama za camarade na nga te etali mpe biso na nini yango wana eza problème na biso te mama tokei eza problème na biso te vi na yo ekoma boye baproblème sur problème kasi nalobaka bukaka mabolongo miso likolo wana toli oyo papa na nga apesaka ngai alobaka na nga soki baproblème eza kokomela yo na la vie ça veut dire que oza kovivre kasi solution nango kaka na maboko ya nzambe sambelaka docteur siko ndenge nini te akoyoka na ye bien soki ape mima moke ntango akolamuka akoyoka bien malamu okende ne ndako soki alamuki merci beaucoup docteur te problème te mais esengeli osassurer amela bakisi oyo tokomelie mais akolala ti lobi na ntongo pas de souci d'accord monsieur Tony esengeli nazonga na bureau na ngai d'accord docteur pasi na motema otala mwana na yo boye azala tourmenté soki na elima soki na nani kasi tobosana te monsieur Anthony oyo azali papa ya mwana oyo alobi ye eza que ba esprit oyo eza kotourmente eza ya mwasi ne oyo akufa mama de mama bonibi mama oza fraîche yo ozomona na fraîche boye boni yo naza bien boni bino kuna tozobundana kaka ndenge mboka ngo ezomema biso na badolar kokitakita kaka boye choma o boni yo naza bien mama. J'espère que moi nanga mobali si azongaki te mama akendaki hôpital na bela hôpitali na bela kaka mwana na ndoki wana mwana wana ndoki nini ngo ezotungisa mikolo yo mama toyebi te o ok problème te kuti sabisaka nanga na kati kuti bisaka nanga yo mama ozaka toujours fraîche osalaka ndenge nini yango boni motungisi mama mokolo mosusu fo ebisanga sekele na yo mama ye o mama ye kasi pourquoi na langage ya maman alobi ke bela abengi bela mwana oyo ya ndoki pourquoi abengi bongo nalobi na yebite tolanda kaka toko comprendre première partie ya likama na mami wata yango yo Benson mwana mwasi oyo mwana muke wa koyaki wana lelo est-ce que bela kamala jona bandakala te maman ya zalaka ni kaka tourmenté maman nazo comprendre te ongo balini par là azan doki bandoki basuka kaka bongo mama ti nazolo banayo kolobaka jamais na batu avec de manque de respect boy est-ce que na kebiso te mama belle azan doki kanga munoko koloba busu babongo te allez tellement kende prendre bain mais c'est pesanga téléphone na kende ko sokola sale garçon kende ko sokola il faut kitawa oya kolia
Zalambangu, jeune garçon. Qu'est-ce que vous avez? Aïna Maï. Tala. Bako benga kayo bakombo na bakombo. Bakolobaka makambo belé sur yo. Kasi. Est-ce que oyebi oyo nzambe alobaka sur yo? Parce que yangonde ezako compté. Babenga yo ndoki. Moyebi, escroc. Peut-être za façon bango bamoni la kayo. Mais yo, ça l'est fort. Oh, ça la tam moko ya lolenge wana te. Maman. Eh, mwana nangai. Maman uti mboka. Ayeko tala bango na cité. Ah, maman, ba bisa kingo yaki. Boni. Bienvenue na yo. Moi, oye bisa kinga te ko za ko ya. Te. Est-ce que nazo bisha ko bisa mwana nanga suki naza ko ya? Suki nazo bengo zo yamba susute. Na benga kyo lelo. Benga kinga lelo. Oui, na benga kyo lelo. Te. Maman, nazaki na moi situation compliquée parce que bela sala qui crise le long de l'école. C'est tellement terrible, maman. Et c'est là qu'il a mis mbangu na hôpital et puis na fin dawana na s'assurer que azo ba traitement approprié. Bon do salaki. On dit que baté que moi na ya moi so na zandoki. Ni na zo baté. Telle fille, telle mère. Maman ko bandati. Maman ko bandati. Okozonge sika uti na kozongi sayo mboka kuna esika uti. Oye awa te pour finir mona nanga mwasi. Te pardon maman pardon. Ko stressé ngate. Je suis tellement déjà stressé. Azo pense que wana bakisi oba sundola yo oba sokolo na ngwe bondoki wana yango kangi o miso ozo mona te mona na ngai zela na bisa yo ozo mona te. Est-ce que maman azolo babo solo maman yo kakaboye kaka koloba makambo zanga tina maman tina zolo ba no vérité. Est-ce que bela zandoki bane bele peto kanga bango na bondoki o azandoki tango mosusu ezalaka bondoki te filme oyo landa yango calmement luka oyeba toyeba suka lisolo yango ekokende ndenge nini. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Ta oulouette et ton bâton me rassurent. Est-ce que autant que ça mwana na yo psom oyo bisonyo sotant tozaka kokola ezate pona za ko interpréter yango mais yango ne totanga toyekola yango na bulenge na biso. Est-ce que bana na yo opesaka bango ta kotanga Bible parce que psom oyo 25 eza psom moko puissant oyo ko sunga bana na yo na ba problème tala mwana bako benga ndoki yeyo asambela kaliboso akolala oyo ayokutu balala ka bobo ntaba kasi belangani asambela kaliboso akolala yende bako benga ndoki kasi nalobi ke bana mamaleki akoyiba télécommande lobela ye sokoro bondo ya borondo ya bokondo atika télécommande pour que totala yewana asisi kotanga psome atosambela nzambe na ye pa na yo neko senga protection na yo s'il te plaît mon Dieu protéger ngai na papa na ngai contre ba esprit démoniaque nyonso protéger biso pona ba attaque nyonso oya mabe batu nyonso bazo benga ngai mwana mdoki parce que na mabe ezokomela nga pe na bitina te nzambe s'il te plaît mwana na yo azosenga yo lisungi nzambe na kombo na Yesu Kristu wana papa atelemaki na porte aza kotala. Merci na janvier central kuna na kianza na makala na bosanité Dr Frank Mbemi na lobby Dr Frank Mbemi. Merci na yo et bongo trezege kuna na base kianza. Merci na bino. Oui, maman. D'accord, ça bien. Alors, bien, il y a ça, salamba, oui. S'assurer que Alia, s'assurer que Amelaba, qui se bat comme la Munganga. D'accord, patron. Vie tourmentée, mis sous le colo. Kaka na maboko nzambe. Bonjour, maman. Oui, bonjour. Oui, nazaki déjà prêt à kokende. Nazokende musala. Pardon mon nangai. Pardon. Ils ont le loco moko singeli na solo na yo. Le lengeni nyango ezali.
pesanga raison moko kaka okoboya koyoka ngai maman sikoyo te s'il te plaît esengeli na sisa deje nanga mbangu nakende mosala tokosola nsima te oyo kokozela te parce que ntango okozonga retard okoyebisa ngai tu as passé une journée dure et stressante nati kopema te oyo eza propos ya mwana na oyo aza possédé. Solution ni noza koluka posisa likambo oyo solution ni nozoluka mama solution ni nango tozosambela tozokontinue kosambela sévèrement tozosambela nayebi ke un jour nzambe akopesa biso solution nazomona bambulo tozosambela wana likolo bani eza suffisant te yango se relaxe mposala eloko te pendant que mwana ayaka na vino kapa nyokola yo mama nzambe abatela biso mwana na ngai ya mwasi akotikala koboma nga te ekosalama te Tony, est-ce que ozomona te ke eza problème spirituel? Alors problème spirituel esengeli solution spirituelle. Ouais, ezali likambo ya kondima moto te. S'il te plaît mwana na ngai esengeli tosala mbangu tosala quelque chose. S'il te plaît réfléchir à propos nango. Mwana na ngai yoka mama lobi continue komela déjeuner na yo. Continue de prendre ton déjeuner. Otoyo, maman tourmenté yo, kuna nekole babenga lelo, babenga lobi, ki mwana sali boye. Est-ce que vie na yo ekofanda na kimia ya solo? Kasi, miso likolo, mabolongo na se, sambela kanza komba o. Sambela kanza komba. Yo motolingo yako yekola cinéma, Malibo Film Academy ezak organisé ba atelier de formation pour na jeu d'acteur contre Naslam na espace H Royal Super Lemba chaque mardi mercredi de 10h à 15h kozanga yango te ata ozape président ya groupe Songolo Pakala yaka ozomonana tellement occupé te tellement soucieuse eza propos ya bela nozo sepela te na ba conditions zo vivre mikolo yo ya na kanisi kuto koloba ngai likambo moka malamu ozoloba na ngai ozobetela ngai sola mundoki oyo azonyokama te nayebi ke olingaka bela te metala s'il te plaît koloba ngai susubuzo bana te oyebi te oyo nini ezoleka na vie na ye te oyo nazoloba eza ke nzambe afutaka bato basalaka mabe mpe mabe te est-ce que ozoyeba makambo ozoloba est-ce que yoyebi bela sérieusement pour koloba bongo tenga na lobi yangai yo nga na lobi yangai yebisanga nani moninga na yo na koyebisa yo oyo ozali ni nango na bengi yawa bon c'est juste que camarade ya ndoki automatiquement ye pas ndoki parce que camarade ya muyibi ye pas muyibi ye te nazo blâmer te c'est juste que ozala munoko etubuka munoko Gillette loba tala malamu olungwa musika ya camarade na ndoki wana nokite yo na biso tukubana ko bebana tokotala ozomona tala makambo azoloba tala yoka makambo azoloba na yo zala musika ya bela te soki yango nde kosalaki nga na kabwa na bino ebandaka ta sikoyo désolé yo topesi yo kaka toli yo bana songi bakabula moninga kasi yo mpo yokaki mwana voisin azalaka ndoki est-ce que kolinga mwana na yo azala camarade na ye makambo ekomelaka biso nyonso ekoki moninga na ngai kende nango malembe episo tala nyonso ya kosala ye bango kobosana te aza kaka mama na yo okoko changer famille te eza bongo te makambo ekesengeli changer mais soki azokontinue kolobaka na mwana na nga bozoba wana tokobebana ekosimba te mwana na ngai asali crise na école mama na ngai azokipe yango ata te ata kosinquiete ya pamba etali ye te est-ce que eza normal koko na ye tala naza na mposa kozwa pari ya motu te mais soki otuni ngai pauvre ata mobola abatelaka oyo azalaka nango alors moto aza na mwana c'est normal abatela mwana na ye alors mais sikolo yoka te nayebi aza mama na ngai na boyi te eske liloki mama na mokilo kaka ye te azosala mabe mama na ngai azokende kosala mabe makambo azoloba eza mabe azokontinue kotourmente ngai na likambo etali mwana na nga olia s'inquiéter d'ailleurs en état de santé ya mwana yango te kitisa motema mais doit encore réfléchir sur ça. Je pense qu'elle peut avoir raison.
Elle peut avoir raison. Tala. Ozomona, moto abeli na maladie ya nzoto akendaka l'hôpital mais oza spirituel esengi mpe solution spirituelle. Donc siko oza na posa napumbwaka lelo pasteur oyo lobi prophète aboye po komplike suvi na ngai wana eloko yozoloba na ngai malamu okota na kati ya makambo yango omikotisa na kati ya makambo yango malamu osala bongo osala makambo esengeli soki ovandi kimia mabe kocontinue wana peza solution te oza moninga na ngai tala ozomona soki oza na kambo désespéré alors esengeli mpe ozwa solution moko désespéré sala ndenge azoloba na yo ngai nazoyebisa yo oza na solution mosusu te. Tuberculose 2 semaines ya pamba epa na biso esili yaka na avenue Kimbata numéro 17 bis na terminus ya Petro Congo. Siko tala ngai mama na ngai bisaki ngai nakoyebisa papa na yo alandelo ba traitement bien hôpital. Oui en tout cas merci na ndenge ekotala ngai. Oui bien sûr oza moninga na ngai mais nini ngwe komaki réellement mokolo wana nini ekomelaki yo nayebi te réellement nazosusu ata capable de se souvenir nango te te zela namonaki kaka mwana mwasi wana ok ya solo oui kaka mwasi wana ok nga na kocontinue kosambela mpo na yo kala mingi te okobika amen amen ye koko yeyo koko oyo alingaka koko na ye te tala ndenge akotala ye ata mpe balobi aza ndoki eske koyina nde kopesa solution na bondoki na ye koko na yo ndira dosepela na yo te azala kaka bongo te yazalaka ndi kaka bongo asepelaka te komona ngai nzinga na ye emalamu ozala prudente ozala mpe mosika na ye. Merci yaka tokota na biso na ndako tokota na ndako ata oza na mwana ndoki solution eza koyina ye te eza kopesa ye bolingo parce que na bolingo wana mpe na nzela losambo nde solution komonana awa monsieur Tony aza susu na choix te bayebisi aluka bapasteur ye awuti kozwa soki mpe prophète soki mpe nani ngai nalobi nayebi te tolanda kaka tokocomprendre awa mpe prophète akosala baincantation na ye soki akobelela nini namoni eloko Yahweh El Shaddai Yahweh Jéhovah Jireh Jéhovah Jireh frère Tony mwana no amwasi aza possédé na esprit moko ya makasi pe ya royaume moko de ténèbres. Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai Jéhovah Jireh azana posa esprit azana posa ya délivrance moko ya makasi nokete akokufa pe batu nyonso bazana kati ya ndako yo Yahweh El Shaddai te ekosalama te nzamba ko préserver biso ekosalama te Yahweh El Shaddai kaka ndenge na utikoloba ye azana posa na délivrance ya makasi pour que azala délivré wana ekozala eloko ya malamu et puis pona kosala yango esengeli moi quelque chose Yahweh El Shaddai wana ekokute yo lokola 150,000 naira Yahweh El Shaddai tango mbongo ekozala prêt tindela ngai yango comme ça ngai nako préparer nako apprêter nyonso ekosengela Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai. Est-ce qu'aza prophète à solo nalobe na yebite ok prophète mama nanga andimelaka yo Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai mama nanga andimelaka yo alors à cause de ça nakopesa yo omeka nakopesa mbongo omeka alors allez kende na yo koko kende mbongo kozwango na nzela nazotindela yo Yahweh El Shaddai Jéhovah Jireh Yahweh El Shaddai ouais Jéhovah nduta tatouage kiloïde eza kolongwa na machine à laser
na première porte africaine et pas docteur Djibril na Nour cosmétique thérapeutique na lobby première porte africaine yaka yo mami wata nino zo luka pa na ngai yo outi na ndako wana osala ke yo ozoloba na bango ke yo kusa capable ko délivrer mwana na muki ya mwasi oui ngai pouvoir eza nango pouvoir na ngai eza makambo na yo te ekomi makambo na ngai ntango okotisaki makolo na yo na kati ya libota wana na kati ya ndako wana alors malamu na yo okoki komibikisama lelo ozala musika okota likambo na nga kuna te etali nga te royaume nini oyo wuti oyo naza na posa yo oyeba ke ngai naza na puissance pouvoir ya makasi ya le tout puissant yawe nazobanga yo te ngai naza na posa koloba na yo mingi te mbala nsima okokoma si na ndako wana koloba koza capable ya kosala yango okomona ngai na kosala yo mabe na koboma yo alimwe alimwe est-ce que prophète akobanga mami wata oyo abimeli ye boye po awasi batindeli ye 150 000 naira olingo yekola perlage coupe couture make-up esthétique na coiffure yaka na quartier 7 na njili na immeuble selimvwama epai ya mayoyo est-ce que yoki na lobi quartier 7 na njili na immeuble selimvwama yaka koyekola to mpe zwa numero na ye ntango spot ekoleka mama kovanda na ndako te o yaka koyekola ta mpe mobali yaka koyekola mosala maboko koyekola mosala epesaka indépendance na bombo ya moto soki oza kosimba mbongo koyeba valeur ya mbongo mpe okozala na valeur na libota mpe na société kasi yo moto oza kobela tuberculose asthme bronchite kosu banda ebanda yo ekosila te yaka na avenue Kimbata numéro 17 bis na terminus ya Petro Congo est-ce que yoki ozana mutazana tuberculose yaka grâce à Bio Herbis et pas na biso 2 semaines à Pamba abiki salut est-ce que tu as ce souvenir sur ngai te ngai maman ya camarade ya mwana no mwasi kuna na école oyo mama oyo aswani saka yo pona mwana na mobali oui na se souvenir nango les sous. En tout cas, naza désolé na ndenge lolenge ona lobela kayo mukolo wana naza désolé. OK, d'accord. Oui, juste ko sala ki rôle ya bo mama na yo. Oui, naza nesengo ya lolenge ozwela kiango. Na mona ke mukolo na tonga sala ki crise. Siko bonier, aza bien. Tout va pour de mieux. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ce qui Olanda ki malamu kaka ndenge na utai koloba. Comment nanga Morina ngai Tony en tout cas sengo kokutana nao sengo vwa komona na yo est-ce que na kokozwa numéro de téléphone comme ça tokoki de temps en temps partager et discuter pas de souci d'accord OK na kopenga yo kalate prends bien soin de toi bye ezala kaboye to swana kilobi lelo to pesa na mbote zuwa ya nini kanda nini tokobomba kokata mitema toza déjà tellement na ba problème ebele na babombo na biso tokanga na kalisosu bakanda tokosala nango nini première partie ya likama ya mami wata ya ngoyo avec le sexy boy Malibu Movie Daddy Kero 25 fois champion du Congo yoyo oyo nani abimeli mwana na mbeto soki pe bembe soki pe lima agangi ye wana agangi akimi aza nani oyo aza kotourmente ye boye ye wana mbangu na kati ya ndako biba na kulwa abonye lisusu na kulwa akobatamela ye wapi mwana ngani alamuka boye nzoka ndoto me alamuki amonye lisusu papa azalaki awa ni nani yango ekoki mutu moko azawa te te papa azalaki kaka wapi awa mutu aza te awa mwana nanga mutu aza te ekoki nango ezala calme apaise-toi ma fille
papa naza capable kolala lisusu te te nazawa nakokende susu epai te vous assure sur ma fille je ne pars nulle part je suis là avec toi tu peux te reposer et dormir kasi pourquoi mwana mwasi oyo akotourmente mwana ngani ya muke kasi tobosana te monsieur Tony alobaki oyo ye aza komonaka na bandoto ya oya ye eza mwasi na ye oyo akufa 10 ans passé mais nini yango esalamaka nini elekaka nalobi nayebi te tolanda kaka tokocomprendre awa prophète abandi musala kaka na ba oyo ye alobaka Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai Yahweh El Shaddai wana eza façon na ye abekolaka moto na lolenge na ye Yahweh El Shaddai esprit ya mami wata wezai na kati ndako etika Yahweh la kisanga nzambe la kisanga nzambe la kisanga yo yaka liboso oui yaka liboso yaka Yahweh El Shaddai yo est-ce que akokanga mwana ngani ndoki est-ce que mwana ngo pe aza ndoki ya solo na lobi na yebi te tolanda kaka maman ngo abimi attaquer prophète bango bakotala bako comprendre le côté papa Emmanuel Jehovah El Shaddai Jehovah El Shaddai prophète quoi bango akimi bango pe bakomona te mama yango yeyo fille yango yeyo awuti kubima awa ye wana alimwe ake wapi tala prophète mbangu akobelela kaka Jehovah El Shaddai Jehovah Emmanuel oya kimbwe ndenge nini akanga portail na ngai oya kimbwe ndenge nini yo akimi alobi ata eloko te kasi biso nyonso tomoni moto na moto akokanisa yango na ndenge amoneli yango monsieur Tony ye wana akei koko akoloba nini ye akomprendre na likambo yango na kaka ndenge nalobaki moto na moto akokomprendre yango selon compréhension na ye bela ye wana mwana ngani est-ce qu'aza innocente to pe coupable na lobe na yebi te tolanda kaka tokocomprendre tala prophète o mama na ngai yelaki ngai na ndako siko tala akimi akoki osisa ata mosala yango te siko yebisa ngai 150 000 naira na ngai ekekaka boye ya pamba kaka ya pamba boye esali ya te eloko te tala yo moko 150 000 naira te zelazela mbongo ebele boye Tony est-ce que ozomeka koyebisaka ke moto azomibenga prophète afutisaki yo 150 000 naira mpo asambela na ndako na yo nazoyebisa yo ke baprophète ya mabe baza ebele oyo ya miyibi bango nyonso balandelaka kaka mbongo bango nyonso osala mosala nzambe mpo na mbongo balokoso te zela nano tala Tony peut-être meka nanu lolenge mosusu ya likambo ozomona tokende ndenge tradition ndenge bokoko tozolobela liniki fille na yo oyo tozolobela awa olobi nini oza na posa ngai nakende koconsulte nganga donc nabulisa kisi na bokoko na bonganga bondoki na bondoki Tony tala eza na eloko moko esengeli na oyeba tala ozomona makambo ezosalama eza bongo alors esengeli na yo façon nga na comprendre yango eza te ke o pense ke banganga nyonso bazalaka banganga mabe nga nazoloba kende na ndenge ya bokoko kuta na banganga kisi bakosunga yo te naza na posa babiloko nyonso ya tradition wana te nga naza mokristu nabotama mokristu akufa mokristu te nayebi tozolobelaki bokristu na yo te sikoyo kosola solution nini sikoyo personnellement nga nazalaka na problème te naza na problème te na kibokristo na yo mais question ezali ke nini solution nini okozwa sikoyo depuis baproblème oyo ebandi kibokristo na yo epesi yo solution nini nazoloba no vérité meka bokoko me banganga nyonso baza banganga mabe te nazoyebisa yo
wana eza l'unique option otikali nango oza l'unique tozolo blabo moi ya l'unique fille na yo mwana kaka ya mwasi moko ozalaka na ye esengeli obatela ye à tout prix o ozoboya tradition pourquoi est-ce que Tony akolanda lolenge oyo conseil bakopesa ye ya bonganga soki filme oyo esepelisaki yo topesa merci na Hervé Landou Métallique papa na Simon na Luxi Caroline Esther Samuel Chris Beni na bafilme kitoko boye nakoma peto nzambe papa maman ndeko mwasi mpe ndeko mobali yo moto ozali kometungisama na maladi ya VIH sida goitre ya kingo hépatite prostate talakisi oyo eza kopesa lobiko yango oyo ye na lobi S4 S4 kisi eza kobikisa yoka ba témoignage kasi kobokola maladie te S4 ye pona kobikisa VIH sida goitre ya kingo hépatite na prostate yaka kozwa lobiko yoka ba témoignage yango yo Dès qu'il a maladie, il y a un accident. Azaki so otali bobite muto okufaka siko. Na landi docteur na nganza batini la kibiso bité. Letla ngaye. Escalate mozo ka muto okufa. Mais lelo tala. Azongi na kati ya ba donc na kati ya ba na bomoi. Donc gotre maki nga na kingo na ku gauche et maki nga esa nga mona la idée na ba mix tellement na tambola ki ba côté bilé na zanga ba mix ki ko sila na ba kiss mais esa na sila na pesa confiance malé S4 ndé na ndo na malé bene ko papola ni son ndo salela nga mona zo misusu na ngo témoigner na o na moni vraiment ya na bengi bino boye o nyo so na malade S4 yango yo eye pona kobikisa yo moto ume na maladi kovanda na ndako te yaka benga numéro na biso 084 24 02 957 Sante me mabiso ne bala chapa na bala mami wata Oyo bombelinga dans le fissure Sikanel Soko, Kabinelu, Zambe, Koko di Koko, Masole Tali, Masolo ya Kobongisa Nzoto, na double promotion, veut dire double promotion, nouvelle technologie, ya machine laser, Makamu ya Kolela, et Silio, machine laser, et yé, na solution, pour na kosilisa, ba problème nyoso ya po, ezali ko écraser, banduta, tampon, tache noire, keltos, peba cicatrice, batatouillage, pesa kaka cabinet nous confiance, okozala je vais ici, onyokwa mimingi, ne bakeloïde, to peba cicatrice, evimaka yo, bakaka kakatango, ezongaka, tout oyo, grâce, ya machine laser, oko détruire, ba cellule, keloïdaire nyonso, machine, peba produit ya kitoko, epesa Melibino, pona kobongisa. D'ailleurs, veut dire, oko makai ya guitare acoustique, et bongo bino batu oyo, ma belle et quoi bino le kola chaussette, bopesa biso confiance, et kozonga sa problème kitoko le kola ujana, kaka, na cabinet nous cosmétique, na variété bozene wawa, ya ta métisse, ta marron, ta banane, ta clair, carré dentaire, mauvaise haleine, mine comme jaune, yaka awa, na cabinet nous, grâce, y'a ma produit, ma machine, y'a kitoko, na mwetali, infertilité, y'a moi si, tope y'a mon bali, pe maladie na dengue, ndeko, bongo likambo, y'a fiche la consultation, eza na 10 000 francs y'a pamba, pour tout le monde, cabinet nous, ezwami wapi, na première porte africaine, na commune ya Lemba, na etoko ya muki africaine, oza mobile, tope, Comment vous avez numéro d'Ali affiché le canabino. Merci Nabino Banso besoin qui opportunité à Kotala film la biso à lokoso. Kaka ningo tali parti au lelo lobby partie suivante ezali ko raté yango te ko manquer yango te sinon te ceux qui aura attaqué on la TV comme tout ça malayo te kende na chaîne YouTube na biso Malebo Movie TV kuna ko bosana te ko s'abonner to pia ko kotala biso na TikTok to pe na ba page Facebook na biso ya Malebo Movie TV kasi
posa na besoin de dédicace na kati ya nzembo epekisa mite benga kasi tolobi pe boye yo pe muto za na posa to ya kosalela reportage ya mariage to pe ya anniversaire to pe ya événement munene oza nango benga numéro za affiché na se écran tokoya tosala reportage kitoko na ba matériel ya kitoko toza nango alors tolobi susu nini etikali nanga se koloba liloba lioko kimia o mabota mabino tokutani lisusu kaka na filme oyo ezali koya 1308 code à succès, code à mbongo, code à moto, simbi oziki.